Bana Kin, bana poto, serviteur na bino ye oyo bolingaka na nkombo ya Djino la soso pembe. Hola, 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 hola. Osiliki? Likambo osika yango wana. Mingi mingi ba nouvelle na nga, makambo na nga, makambo baninga misusu ya ba artiste. Congo Makambo TV. Eh, Congo Makambo TV. Si tu es biso makambo ya bien. Ya ba musiciens Congo Makambo. Si tu es biso ba information ba actualité kitoko tozwa na Congo Makambo TV. Bolanda ba actualité tout bolingaka théâtre, musique, football. En tout cas Congo Makambo TV wumela. Congo Makambo ya chéri Copertos 207. Ozanga orgueil. Ozanga na yo orgueil. Nyonso eza na kati ya Congo Makambo. Na biso ba biloko ba bipwaka, ba banzongi, ba nselele. Congo Makambo. Congo Makambo TV et biso ba réalité. Congo Makambo. Ba information ba source. Bazozo ba formation ba source. En tout cas Congo Makambo. Ninga lobeya te. Chochocho. Mboka na yo. Wumela. Biso ngongo telema une minute tosambela. Biso bato na bomoi toprofite na circonstance oyo koyeba sens ya vie. Molimo na Nzambe kamba biso. Molimo Santu toza na posa na tomoni présence na yo na matanga ya frère na yo un mot quand même euh, na sango ekweli ndeko na yo ozoloba nini eza sango ya mpasi moi sango ya mpasi tokokumisa yango te tokoloba te soki na ndenge nini wana aza ndeko na ngai auti kokufela papa papa aza papa na biso nyonso yango omoni tokopartage mawa oyo ensemble na biso nyonso me ngai na par rapport à émission internet nasakalaka mwa songisongi babi yo kabwana ye na bango déjà mais nakamwe osali biso surprise oye te kokabwana c'est trop dire mosala eza mosala la famille reste la famille ocomprendre donc so tokabwani tokabwani na mosala mais famille etikali famille papa aza papa na biso papa jean nga na banda oya pa achar à chaque fois so naye pa achar so nakuti ye te tosololaka trop na papa malgré age na ye mais abanda kosolisa biso toujours na français taka biso tolobenge chef coutumier dans nos so na français omonaka moto aza na ba age moko ya ba 80 kingandi mais aosolo na français en tout cas azalaki papa oyo anozwa biso nyonso ndeko ye moto abuti yo alors ntango tokaki sango wana tokoka kokima yango te aza papa na biso so tokabwani mosala eza mosala la famille reste la famille mais na ndenge mwa songisongi na nga limbisaka nga asala makambo ya internet en tout cas naka mwa songisongi on dirait mpe Eh, matango eza occasion moko ya bien mpo babi président orly azozonga na ye mouvement est ce que eza ya solo mais nazozonga mouvement ndeni parce que mouvement eza nde ya biso biso nde bakolo mouvement na place nyonso ozalaka ovandi soki okoli ata mwana na ndako soki akoli lelo akobima mpaki futela asali mpe vi na ye aboti mpo tata wana mpe azwa bakoko ocomprendre donc eh, eza ndako ya biso biso bato tobunda biso bato tosala mosala ya makasi mpo lelo makambo ezala oyo ezali malgré yo na président bolekana na bino na nzela bopesana mbote non eza problème te omoni séparation nyonso na ebandeli ezalaka toujours comme ça ah. bon baconflit moko boye omoni mais fin de fin so bose comprendre déjà omoni ke moto aolia na coin na ye seke mikolo bokoma osolola na président sa eza problème te c'est mon frère ah. tokabwana na boulot lelo moto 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 azobunda na coin na ye, la famille reste la famille quoi. Merci beaucoup. Nazwa otambola ete mpo nazoluka oyo vraiment ozala invité spécial na émission na ngai masolo ya mikolo. Pesa mona oyo ya suka na bato balandi yo à travers internet. Ouais, en tout cas moi ya suka eza bandeko na ngai. En tout cas Orly Ngoma na bino yeyo, matanga eza ya biso, akufi aza papa na biso. En tout cas bato nyonso baza mosika bazwa ngo esprit bien, toyolela père na biso, tokolala wa lobi, toza lisusu wana ti ntango tokekunde, tovandi, tosali oyo tosalaka toujours. Eza makambo toza bana tata moko, mama moko. Makambo ya mosala eza makambo ya mosala, oyo eza makambo ya famille. Sikoyo asoki tozola famille, boulot eza boulot, famille eza famille. Différence eza kaka yango wana quoi, rien à dire. Mbote na bandeko nyonso baya misika, baoyo to bayebi Orly Ngoma, baoyo to balingaka Orly Ngoma, bambote na bino. On est ensemble, tozali quoi, rien à dire quoi. Merci beaucoup, président. Ya à suivre. Merci chéri. Na bana chef na bino vraiment. Quand même ex chef, ex chef. Ex chef hein. Ah, obomi boni. Ex chef. Ya fonction baobenge capitaine. Alors merci boni. Merci. Totie au micro ah boni. Oui, ça va, ça va, merci. Tomoni oza matanga quand même, mais oye koassiste ndeko na yo papa Kema. Un mot quand même na bato baolanda na internet. Oui, balobi liwa eza nzela moto nyonso. Ntango moninga akufeli, il faut koassiste. Ya bango ebimi lelo, ya na bayiki no lokola nga mpe nakufeli, nga mpe nakóma nanu lelo na po ya moninga. Comme ça ya bango bakoenterre lobi, ya biso obima lobi vendredi. Ya na bi te, nazala na oyo ya moninga po esala bien. Babi faut kopartage tout ça. Nazwi connaissance motu te. Na mwa songisongi na ngai ya moke, bo artiste boolia trop. Kolia par rapport à quoi? Ozolia trop, surtout yo outi okufela mingi. Bakema bakufeli. Likambo nini ko papa? Ye mpo okufeli, bakema bakufeli, bolia trop. Ondire bondire bosigne mpena makambo ya likolo. Tolie te, eza liwa. Moni esalinga bien nakuti bandeko na nga théâtre boye, tovandi, tosola, toseka. Naza na baleki na nga, tovandi na bango elongi ya kala. Naza na leki na nga nalinga mingi, chéri, je t'aime, I love you. Ye na lela fort, nalingaki makasi. Tosisa nao, pardon. Non, pardon. Ah non, bolimisaka. Olobi nini? Loba na suka, olobi nini? En tout cas tolela baoyo bazolela elongo. Yanga elobima lobi vendredi, tokunda samedi. Donc naye na oyo ya Kema, nayebi ke mama na biso Mado Ngoma, Feti Ngoma, mwasi ya papa Feti Ngoma, azolanda biso. En tout cas merci mingi mama na biso na ndenge ozosoutenir biso. Vraiment mama azalaka bongo na bana. Vraiment, en tout cas merci mingi. Naza donc merci, nasenga ba merci kado, merci ebele na vie nanga mpe Kosfi Mototo. Oui. Nobosani kumu ya pape Motema Mère. Non, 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 kumu ya pape Motema Mère Eve, merci beaucoup. Nabosani te vie nanga Drisha Motomètre, merci beaucoup à partir à Londres. Vraiment okanisaki leki na yo, donc merci beaucoup. Donc 600, 600 € eza ebele, voilà. Merci beaucoup. Toza na nabenga nani, nouvelle président, ben nouveau président. Nouveau. Nouveau président, je t'aime, boni. Ah yo kamusinga babi après kolongwa papa Papi Kader, mama okoti na cour des grands to ozalaka deya depuis kala? Azala bande kala. Ozalaka deya banda kala. Nazalaka déjà banda kala ntongo. Alors oyo koassiste ndeko na okema, un mot quand même na bato baolanda yo. Non, eloko oloba eza te. Babi tolela na bato baolela, tosepela mpe na bato baosepela. Biso toolela na moto aolela papa na biso. Vraiment na perdre oyo aza motu mwa motuya, na perdre papa na ye vraiment. Donc tokotika ye te, yango tokokabola mawa vraiment na ye, c'est ça. Alors moi liloba na oyo quand même na bato balandi yo na chaîne na biso Congo Makambo TV na internet, olobi nini? Bato balandi nga na Congo Makambo TV, donc bazala calme. Na préparé makambo boye bien, nayebi te kala mingi te nakozwa mpena temps ya kosola na Chaka Kongo na biso mpena na koya mpena ke tobeta lisolo calme, todéveloppe vrai. Donc mambo ya bien eza kwa, donc nabombeli bango mambo ya bien, bazala calme. Bosola, tika tuna na mwa question mwa songiso. Bosola na président Papi Kader, kokatanga te. Merci. Basololaka, bosololaka. Moi papa na nga. Merci. Yo naomonaka ondimino, ondimino malgré yo, mais yo te. Alors mama toye paya oyo, tomoni mama Chic Choc Loyenge, boni? Oyoka nde président Orly azokanga na nsima kuna. Fidélité epa na yo eza makasi. Normalement, il faut avoir fidélité. Moni babiso tolingaka mpenza tobima bengra te. Okobimaka noka un jour. Parce que tobimaka un jour na ndenge ya bunzambe, mais lelo te, lelo te. Alors oye koassiste ndeko na okema na matanga, un mot quand même. Un mot par rapport ya Par rapport à sango ekweleli ye, okoyebisa ye nini? Toyebi papa bango akufi siko, un mot par rapport ani? Yokani bato apoto baatala biso, bayebi te ke papa bakema akufi. Un mot par rapport ani? Donc yo ozala na liloba oloba te. Bato apoto bazalaka bazoba te, bino bokomisa bango bazobaka. Un mot par rapport, un mot par rapport ani? Naboyi makambo un mot. Toyebi ke bomoni biso na matanga bapapa akema. Allez, c'est fini. Esili nango. Oh, ebongo esila te, monoko na nga moko ebi esili, esila te. Alors elonga kala, boni groupe? C'est normal. Normal. Nga naoya na naoya na reple bino na caméra na nga. Babi groupe eparaître ezalaka nango suite, exista nango suite, babwaka bino na championnat moi. Wana oyo ezalaka lokola wana groupe ya gouvernement ebimisa, wana groupe ya gouvernement, groupe wana peut-être bato mosusu bakomprenaka te, mais histoire nango eza na minoko ya bato ebele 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 partout, monde entier batala, bayebi neti babiso boye. Bapa na bino babimbwa asa kufa, kombo etikalaka chien méchant. Benga nyonso akendani, aza na Londres, azopema na ye. Akende na Londres ti lelo na betala moni na internet, mamikili partout bayebi. Soki enga nyonso akiti boye, mokili egangaka mpe mokili population, moto aboyi yango te. Nga alobaka na vie na ngai mosu, moto aboyi vie nga dios na vie na nga, ata yo nde toswana no boso, oboyi vie nga dios, nga na totika osola te. Wana père na ngai agidanga tile mokili eyeba elongi ya kala vie nga dios eyebisanga. Voilà, tokotonga ebele quand même, tosisa na biso, tokokabwana. Normalement nasepeli na mama présidente tovandi na 7e bagarre, et puis leader na ngai napesi ye moti mpasi aleve giclo, alinganga mingi mpe nalingi mingi. Et puis na tout le monde baatala biso mpo toyei koassiste masa na biso. Bosikisanga peut-être so bomoni ke eloko eloko na libo libo mama na nga Nzambe. Voilà, tosisi na biso. Bonsoir. Alors ndeko na biso sénateur oyo ozalaka tobengako bras droit ya ndeko na okema, oye kolela, oye koassiste na ndeko na yo. Naye koassiste na ndeko na nga oyo auti koperdre papa na ye. Naomoni présence na nga na motu ya lelo. Boni ozalaki mpe quand même osolola mpe na papa quand même? Oui, tozwaka ntango osolola na papa. Nayebaka tournage moko nayaka awa pa Kema, tokutani, nabelaka mpe kaka na tournage yango. Papa abengi Kema, bise tandela moninga no liputa, apesinga kisi na meli, ti nayoki mwa bien nde tocontinue ya mosala. Donc tozwaki vraiment mwa ntango ya solo. Alors ozoyebisa bandeko nyonso baolanda bino, baokabola bino na bino mawa elongo, oyo baza libanda mboka nini? Nazoyesa bango kaka ke kimi ezali. Depuis tobandai na morgue eti toza na butu ya lelo, kimi eza nango nyonso ekende nango nde kaka toyebisa ye Nzambe. Bonsoir Eric Moulas. Ouais, bonsoir président Jericho Betor. Voilà, tozozwa bainterview kaka ndenge ezalaka. Tomoni bozo boye koassiste ndeko na bino Kema, et puis awa de la part ya groupe, j'espère que ya mama Mindondo. Ouais, groupe la suite yango oyo bachef bazawa, toyei kolela, babilela na bato bazolela yango. Vraiment lelo toza awa, toza na papa Ema oyo aza chef après ngai. Toza awa, toyei déjà koprésente oyo mama azwa empêchement ye te, yango toyei kolela na ye. Alors mona oyo quand même na bato, bandeko nyonso baolanda yo, par rapport ya sango ekomeli ndeko, ozoloba nini? Ouais, vraiment balobi sango oyo eza mpasi parce que aperdre papa na ye eza pe te ke mama kulutu, mama leki te, mais ya papa na ye eza mpasi vraiment na motema. Yango lelo toye tolela na ye mpo etouchaki déjà biso to naseke bandeko tu oyo bosepelaka na ye, bolandaka ye, talaka aza papa na ye. Vraiment baappel eya nango te ke mbongo, mais basoutien, baappel, bamakambo ebele ebele eyedaka yango. Lelo omoni ke la source intarissable, bachef baye, baye kolela na ye. Eza nango mpe te ke o par rapport mpo babike oya no feti te, mais oye kolela na motu quand même esalaka mwa bien. Yango toye kolela, toa mpena vraiment na mawa na motema. Toye kolela na ye na seke yo moko omoni toyebi mwa ebele malgré bamisusu bazaza na basima wana mais toyebi mwa ebele. Merci beaucoup. Alors merci beaucoup papa Emma Boni. Ça va. Alors oye kolela na ndeko na yo un mot quand même. Ouais, un mot aussi à ajouter ça. Laquelle on dans le monde de théâtre, nous sommes venus pour kosala casting na biso ndenge tomoni casting ya père wana eza dernier casting na ya sali etikali biso lobi ekozala ya nani donc toyei kozwa leson, toyei kozwa leson na monde ya théâtre. Tobenga yango casting. Soki okojoue ya dernier casting ya papa lelo, ya koyebisa ndeko eza ke biso bato osi tokufela, toyebi mpasa makambo oyo ya liboso. Courage, lokwa lizwaka nzete te, lizwaka kaka motu. Courage mpona baye nyonso baye comme soutien. Ndenge ezalaka, oyo aza na mwa eloko, oyo aza na parole, oyo aza na mwa geste, ta yango oyo aza ye moko azomona. Toyebi ke lisungi ya bato tu nde toza boye esala quelque chose mpe papa okundama na kimia et puis makambo to koleka bien. Encore une fois, condoléance na ngai na famille. Nzambe asunga. Merci beaucoup. Merci. Okapi Fofolo, boni. Ouais, très bien. Namoni oyemba moko oye ko représenter ya Modé. Hein? Oui, par la grâce, la tête du savoir est là. Il y a Modé, donc, tellement toza boye. Toyebi po to représenter vraiment ya na biso, papa na biso, l'empereur Modero Totokan, la tête du savoir. Donc, toza wana mpona représenter ke biso nde toza mpona ye. Donc boye kolela na ndeko na bino Kema oyo akufeli, a perdre papa na ye vraiment. Ouais, Kema aza parmi baami oyo tomesani na ye trop, oyo tobeti ne bafilm ebele, oyo tofani na ye tellement trop. Parce que papa na biso moto akufi, okema aza ami na yo, papa ya ami na yo aza papa na yo. Donc wana aza papa na biso. Donc tozomona ba aire oyo toye boye, toye mpo tosala nini? Tolela na masa na biso Kema, mpona olakisa ke non, on est toujours ensemble avec lui. Donc c'est ça la vie, c'est ça la vie. Po Bible elobi mieux vaut nazala na place ya matanga ke na place ya feti. Yango na préféré. Ah, bato théâtre mpe bosambelaka? Matanga ekomi ya kote. Bato théâtre mpe bosambelaka? Tosambela te mpo wani ngai naza wana, naza na bapaster, nasambela na bango, Oscar Mfutu, le père Israël Konde, le pasteur. Boza bato bagwa te, bato bakisi te? Pardon? Boza bato bakisi? Oh non, mais kisi, kisi to tobaka kisi, kisi euta na kati ya mama Nzambe. Quand on parle de sacerdoce, sacerdoce tomona bonganga na Nzambe. Donc toza na kati ya Seke bopriaka mpe? Oui, on prie. Moi, suis un fils de pasteur. Mon père fut pasteur, malgré déjà kufa atika biso, mais papa nanga azalaka pasteur, pasteur Fofolo Ngatei Jean Bosco. Bato bayebi na parti ya libanda, na kati bayebi. Ouais, c'est Voilà. moi Fofolo maintenant. Merci beaucoup, merci Mes condoléances beaucoup. na Kema, vraiment Achar Kema, on est toujours ensemble avec lui. Merci. Nzambe asunga, a garder motema na ye. Merci. Bonsoir. Tomoni yo mpe présence na yo awa. Oyo olela na ndeko na yo Kema, oyo ya biso ndeko Muya, boni? Bien. Alors ozoyebisa bana poto nyonso ndenge baolanda à partir ya internet? Babi lela na oyo azolela na moninga Kema, aza mwasa na biso wana, aza papa na biso, akufi, toye tolela na elongo. Alors boye bolela na elongo quand même. Bato balandi yo na libanda partout, un mot quand même. Ouais, bato balandi biso libanda mpe bakito na matanga ya camarade ya papa na biso akufi. Donc ya koloba pene eza te. Merci beaucoup.